Vérité yaya nga mpena aboti na JB. Eh, héritier papa kuna olenge lokola bebe liki Gucci aboti ba diesel bumu yaya. Esifi famille na ngai nde ezobonga. Naza naza na upa bana ye bana ya nsima bana na nga. I papa ye beza bongo ata ozali na nga te sunga ndeko na nga kende ata boye. Tant que JB aza papa mwana, tant que bapesaka mpe mwana age ya 9 ans wana nde okosala JB. Na internet eza na bavantage ya mafinga. Bakoki ko dénigrer na moto oyo ayebi yo te, mais aye mpenza afingi yo. Omoni kofingo afingi yo mpenza ayebi yo te, ayebi ni mama famille no, ayebi ni mama na yo, ayebi ni o ta mama kota papa papa na En tout cas, par rapport à sortie médiatique ndenge ezalaka. Donc ata sortie médiatique feza wati ngo finga mama wi finga nga nde aza bongo fingi nonga nde omoni nga mais omosusu afinga oyo ayebi yo te, afinga abamba yo makambo ya obamba te. Au cœur de l'Afrique se situe un grand pays aux allures d'un continent avec une biodiversité inimaginable. Lokola ndembo ya makolo manana vita ye mazembe na lipopo bijou belesa garçon suisse meri sindani lili sindani laskoni mobutu o oyebisa na na golfe na aux États-Unis oyebisa manix mabina kristo mpe ya oyebisa oyebisa onete elekuve o oyebisa milandu milandu odase oyebisa oyebisa lubimui oyo yebinga mobimba na bomano wapi. Vous êtes nombreux, mesdames et messieurs, bonjour ou bonsoir, et dépendre na Air Pibolanda. C'est net au moment la concept Touch TV, la chaîne d'actualité. Alex Ngandou, Moulouba, les Benjamin de la presse, moi la maman, autrement dit, mon ensemble, les vôtres, encore et toujours là pour vous servir. Un grand merci à tout au bon soutenir, biso bon s'abonner du jour au jour, de vous partager ma vidéo, ma commentaire, ma j'aime. Et ça fait énormément plaisir. Merci infiniment à l'équipe technique qui accompagne. Un grand merci. Na maman fille, maman Masolo, ya papa Audace, Milan, big dédicace à toi. L'unique et le seul président depuis Évry pour Couronne. Et là, je parle du président Jacques. Na kati Évry, Otala Biso, na moni ya Guy Kake, c'est le baron depuis Paris. Un grand merci à toi, Mayolande, Juliana Nzita, autrement dit Mayo, Motem, ingénieur Dominique Yalanda. Depuis Luanda, un grand merci à toi, Yaouli Moucheni, Code Yamboka, le seul et unique patron de la ville. Otala Biso, vous êtes tellement belé Bolanda Biso, na bataille pour comprendre que Zabongona, Mamou Moulouba, Oazalaki, ex-danseuse Yaouli Mouska, maison mère Yaouli Ranson, de loin intégrant monde ya chronique, ko batutu ba yebiye, yende tozani awa Mamou Moulouba. Ouais. Bonjour. Bonjour, moi Nzambe. Bonne santé. Ouais, ça t'est bien, Alex. Merci à vous. Surtout pour mes frères, Marie. Très bien, ça. Ouais, merci. Oh, Zabal, vous êtes bien. Donc, il y a risque à tout tourner vraiment. Bonjour, déranger, monsieur le maître Faka. Donc, merci, Baboué, surtout les Rabiso. Bon, s'abonner, partager, monsieur, comment ça vient. Merci à Yananga Risse Makonga, donc, partenaire de Likolo. Olata bien, ozala bien, oyeka obengi Mamuluba, oza biloko bien baketch bien, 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 basaka bien. Et salut maman Vicky Tobuna, mon partenaire oyo na oyo laki na moto te mama chérie. Et pourquoi pas mécène ezalaka moko code mondial ya Ya Willy Moucheni. Ya baleki ebele donc mambote na ebele donc toza. Voilà. Mamou ozalaki danseuse kolongwa monde ya musique o intégré o intégré monde ya chronique oyo. Et ça la la magie, c'était par rapport à quoi? Bon, dans na la bina ipeda. Leko bina na bini to na comme na zemi. Ezali bla prévu ko zemi le wabe. Yo iko Esimbaki te. Azali motu makasi. Ateti jaboya apesa na bini na zemi eti na 3 mois, 4 mois. 4 mois na yo navandi na yo obota nde ba moko nde na ye okomina naboti mwana nga Gracela, ma fille, nde na ekomi na ngai. Kotika monde ya musique na monde oyo oza actuellement, s'il faut ça, la différence nango, place wapi osi sentir mieux to place nomonaki na baavantage beaucoup plus? Musique eza na avantage trop. So tovoyageaka trop. Musique eza na barelation mosusu ondimaki te, mais ekomeli yo. Donc awa na internet eza na baavantage ya mafinga. Bakoki kodénigrer na moto oyo ayebi yo te, mais aye mpenza afingi yo, omoi kofingo, afingi yo mpenza, ayebi yo te, ayebi ni mama famille, ayebi ni mama na yo, ayebi ni o ta mama kota papa papa na. Mosuka par rapport basortie médiatique ndenge ezalaka. Donc ata sortie médiatique feza wati ngo finga mama, ofinga nga nde aza bongo, ofingi ndonga nde omoninga, mais omosusu afinga oyo ayebi yo te, afinga abamba yo makambo ya obamba te. Koswana ekipa te, loba Jérémi Chaban. Koswana ekipaka te, abambelo mpenza o yo otali o, mais mafinga afinga ezanga te, oyo afinga ezanga te. Okopana na kopaka internet eya na bétise moko boye bakolatisa yo, mais eza ya yo te. C'est un peu ça mwa louche côté ya internet oyo nakoyeba na internet yango wana. Voilà, merci beaucoup Mamuluba. Actualité ezotinda biso tolobela yango. Yo ofandi na monde ya musique, ozalaki danseuse. Kotanga na monde ya musique, bino basi, baavantage nini to badifficulté nini bokutana na yango? Tokenda kota baavantage nano. Baavantage nini basi na monde ya musique bokutana na yango? Musique na avantage ya biso basi ezala okutana ta mosusu mobali moko abali oyo relation moko bien mpe ya concentre abali yo. Avantage ya biso ya trop yango wana ke so bayebisi yo ke danseuse na musique ke abonga asomba lopango wana, je mata parle oyo nakoyeba asomba te, me basombela ye waselaka princesse ebembo wana koloba na musique na biso basi avantage kaka okutaka mobali abali. Bon, soki ntango bato bato ebele balobaka badanseuse ba bandumba, yo oti oleka na monde wana, obini trop, bato bato bayebi mamulu, bobini trop, osali trop na kati ya maison mère ya Werrason, apesi bambote babi bientôt la moro te ebima, yo obini trop. Ntango bato balobaka badanseuse ba bandumba, yo moto osala cope wana, mosalaki danseuse wana, oki oloba nini na nkombo babambela bino wana to na qualification babambela bino ki badanseuse ba bandumba? Bango ba tanso kolata na biso peut-être nde babenga so bandumba, mais so otali ba Beyoncé, ba Jennifer Lopez, babenga bango bandumba te, bango baomona oza normal. Mais biso danse, soki olati eloko ya mokuse, bato to ndumba. Nga namonaka kindumba ngai mamu nakoloba nga moko nano namona nga fille naye kosala na na kidanseuse te, apa kobina nga po moto oyo abotisa nga oyo toyebani pendant 2010, nabotisa ti ya 2018. Comprendre? Donc aza mwana ndako nga na obina, mais azala na nga kaka. Comprendre? Eloko wana fo bayebaka, eza na badanseuse oyo baya cope wana ke na ye na nga nayebi na nga ta kobia te, nayaka kitoko, nayebi ke bakolinga nga, mais nga naya bulo. Donc nauti pale mpenza pale, naotanga na mokengeli moke mama sanga bajeni ngeje bayebi mama sanga patron bogos je baseke mon ami. Ouais, je salue mon ami Seda Kuluki, Christelle Kata, bango nde sikoyo bayebi ngo. Auti bale naye obina ela ndula esilaka oyo nakenda mpo mobali akesa non, nazoka bale quelque soit ata heure nyonso bongo na beba mama nga na mwansu pa mama nanga na papa nanga maga akufa nga babenga ata na voice banasisi trop bakoyeba. So ase tosali bato bavoyage, tosali ba 3 semaines be 2 semaines, bamona mama na nga ndo abenga walela amonanga te po tout azalaka na ye. Nautaka ndule au concert, batala na concert tonsa ata esilanga bopali mwa différence aya mpona banasese lisusu mosu ayebike na 600 ndu akela epa mobali soko nayebi na 6 ndu efazonga pali na musique. Soki baloba oyo baprêtre, soki bakozala 10 to mosusu mama aleka na mibale. Ok. Donc koto wana mpe monde yango cope yango ekomela bino to ezala sikoyo ba baprésident baorchestre oyo bolekaka nde balivraka bino to ezalaka yo moko motu moko aya propose mpo tosepeli okende na leader te eza na mobali oyo mpenza amoni ke moyen akekuta leader no te, ye moko atindi ata babiro na ye, asepeli na fio akopesa numero, boyi mpe kobengana, bovandi mpe bokomi mpe bachéri. Ezalaka ni leader, eza mpe na baleader mosusu oyo toyebi, aza mpe badanseuse bango balivre bango. Biso pene ngai mpe ya mamu na bango vérité balivre nga te. Ok, balivre yo te mpona ozali mwa street envers bango to non? Mosu étoile nde banda bapesa te mpo batindika. Non, eza mibali mosusu oleka te pa ventole. Yana na besoin mama. Est ce que ventole oyebi ke mwana na mama aza nde moto ya loyenge? Nga mama na okoya te, donc naza habitué nango te. Naza yango te, ayeba bango nango aza na bwana lobomana te, akolinga alingaka mibali te, nga obenga ta so lesbienne moko na mesani trop. Na mibali mamo ya bashosho. Nga na trop bacamarade ya mibali, nga na fifa lokola mobali, nga azalaka bo so eza yango te nini te tolobaka leader. Nga nalinga susu peut-être mibali na bavolonté na nga, donc leader atindikanga. Mampo to clôturer na dossier na yo, na dossier oyo ya bino badanseuse awa, badifficulté nini bokutana, okutana nango to oyo ezalaka na monde na bino badanseuse? Parce que boza basi, boye kosala place mpenza la plupart baza nde mibali. Badifficulté nini ezaki bokutana nango na cope wana? Na bamusicien? Na cope, na monde ya musique wana, bino boya basi, boye place mibali nde baza ebele. Nyonso oyebaka te, biso badanseuse tolekaka ko mibali ebele, mais selo ezalaka nde nini, bakabolaka biso nde baéquipe. Eza yoko tosi bato bamona so tanso peut-être na podium, bamona ta susu bahéritier, bafabrigaz, baleboga, bapele, bamisi ebele, exemple peut-être. Nzoka biso mpe na se tanso susu ba 40 danseuse, mais na li bango tia tanso susu bamulu, balinda bbc, afandala ena atia mai, batie mondongo comprendre, mais misusu baa na se, ezalaka pene ebele. Ezalaka soko ndenge classement basalon baklasaka, mais eza mpe facile te komona mpe mibali ebele bongo, mpe bango mpe baomona mpe basi ebele bongo. Komeka mezo ya bino na bino. Yeya, naloba ngo eloko moko boye, batiaka mpe musique te na partout ezali. Na église eza te. Ezali parce que lokwa tobeta ya musique yango mo nde toosolola na ndenge ya musique. Kasi wana biso partout ezali, même si oyo bayembaka basala Nzambe wana, bayembaka barape na bamoko na bango oyo bayebi ke oyo yanga partout eza nango, eya te ke po musique, musique nde ya mokili ebima nde solo mabe, mais eza bongo. Voilà, merci beaucoup bato botala biso. Kaka nde nalobaka, TV ezalaka radio te. Bopartage bavideo ya bomona déjà émission Mamu balelo. Actualité nde nalobaki etindi biso tolobela yango, mwana nsuka oyo bato bayo, bato mosusu peut-être badécouvrir nkombo ne lelo, Brinette mwana nsuka, azalaki danseuse epa Papa Chéri na kati ya BCBG. Nayebi ke oyebi, oyebi ye mpe, et puis basortie médiatique na ye, ntango otala basortie médiatique na ye etake mwasi, etake danseuse, osala mosala wana, omilobela nini? Moi, je salue mon fils Shadak Esao, Isaac Esao, Moyaya, Mumbe Maman Kati Esao, Bambote Be na London. Eza mwa pasi, hein? Ça fait mal. Omoni, alobaka biso basi tozwaka mayele ya mo moke. Pourquoi tozwaka mayele moke? Ma mosusu bato basala nga na kosala yango te. Pourquoi tokaka no baréputation na biso na bafamille, bavaleur na biso ya bafamille na? Omoni, nga nakozala mpasi lelo, nalinga toyeba ngo, me nasala samba, me na nzala naosenga na ndenge moko yo moko kopwa teke, me nga moyebikenda na nzala. Mpo na nga, efallait pas asala eloko wana asalaki, quelque soit okoma na suka, quelque soit baekomaki kohumilie yo. Et après, Osali yo moko famille, omisali papa bato, omisali famille ya bato, ogane nini? Basala eloko na objectif ke na ogane, ke nasali bo na ogane. Eya quelque soit bobengisa 50 000 avocat, ata bakomanda bagénéraux batie JB mokumbu, tant que JB aza papa mwana, tant que bapesaka mpe mwana age ya 9 ans, wana eloko osala JB. Ok, donc apesi ya mwana déjà na age ya 9 ans. Bazwi de mwana ya age de bazwaka de age ya mwana 9 ans. Ye alobi biso ba 5 ans yango déjà. 5 ans azali yaya avant te alobaka vérité, asala eloko te mpo batindi ye. Batindi ye. Asali eloko na volonté nde te. Na volonté asali eloko wana, akosala yango te. Abala ndeni. Ok. Eza eloko ba nini, sala yango, ozwa baretombe maka bien, bambongo ekokota, JB akodédommage yo. Sikoyo est ce que JB wana afandi wana, soki toke mpenza na ba tokenda droiture, babanda mpenza kosamba, soki oyo bakokangela JB, oyo tokoloba, oyo bamona bakopesa défaut nde eza na ye, mpo mwana bato ayaki na ba 11 ans. Lokwa atikaki ye asala abina. So bakokanga mpe JB bongo te. Soki bakokanga JB, bakokanga mama na yo, bakangi na papa na yo, bino boyokotika mwana okesa ba Ah, ah ouais, parce que mineur ana droit osala te. Eh, so bino bokopesa JB bwana. Ok. Mais lelo tomona bacode de sesa ya bana mike baseka, baobilela bango ya longo logique. Siko biso te bato ya mitema mabe, Kongo alingaka ndeko te. Siko balinga bamemela JB mpo aza JB no eloko baosalela nga oyesanga mpasi. Mwana mikoti na bétise, en plus obimisi mwana na yo na baminiature oyo oyebi mitema bato te. Nde toyebaka obota na yo na JB, tika koleka nango. Yo moko ozobika na bota te, natala mwana nga nazwaka mpe mwa moke moko boye. Sikoyo yo moko na bétise wana oloba biloko moko boye, biso tokomprendre yango su te. Basombelanga lopango, lopango basombela, batiaka mama ya biso. Apres lopango wana so bayiba, babotaka papa moko, soki ayaka kombo ye nani? Est ce lopango mama na yo ekoma na kombo na yo? Lopango na nga ekoma so na kombo. Vraiment. Aolobela oyo te, toke babi aolobela oyo te. Aréclame mpe poto epai. Poto eza yaya ma déjà basombela lopango, poto eza eloniso. Mama mosusu jalousie lokwa bazambota na Virginie. Est ce que ye ando obile lisusu? Ando obile te, ando obile te. Est ce que kosenga poto bamome poto, est ce que papa chéri olingaka nde bana ne mosusu baza libanda, bana mboka batanga ebele, olinga mpe la fille, mwana mwana biso wana azala bongo na Kisasa, alingaka asali mama mama babawa nini? Mama abendaka, aliaka na nsima mwana. So bokabwani déjà na mobali. Ata bokabwani na mobali, mama aliaka na nsima mwana. Mponi mwana moto akocouvrir yo, ata obela, mwana fa anonse. Sikoyo ye alieni omoi. Sikoyo ya nzoka batie bino na baerreur, basala nde. Kisi nzoka asimbi Bible abia nango ye te. Mais totika ko. Abi mwana na yaki, ye alekaki nde kaka eza erreur, erreur nde kaka po akotaki place bando asala émission. Mona pa nzoka. Tabi wana epane te alo na ko aveni na bango. Ya poami te, na ko aveni na bango ya poami te. Pourquoi sikoyo olobaki omonaki mwana te pendant 6 ans, owangana ke émission oyo omona yango, tomoyika nde mwana aleki apo yo mosu maloba na maloba na ekangisi yo ye mosusu ayo oloba so nini ke bon, nazali ezali na kotala lokola moto totala émission. Tomoni so garçon azalaki na bango na baotuna émission, garçon alobi bavérité. Aza neka simple journaliste. Siko pokei eloko bongo bale ndeni pongana nde eza boye. Excuse, sala nini? Aza bongo na vie na ye, mobali arevaka JB. Azala mpe na grand mopao tie mo aloba yango mpe. Yaya, avant ozala na bakofi, ozala na mosala nani nani ya animateur ya Kofi wana oyo atika na bakoti. Bebe nani? Kérosène. Kérosène te, bakota CNN, so CNN okefata mobali na vie wana, okutu ye nde moto ayebi yo yaya. Baleader baka mibali na biso te. Ok. Bana basi na bango ba légitime. Yo mwana leader bana sati alliance. Aboti eleka nango erreur. Ekoma kuna nde na ba leader ezala nini? Oh, eza normal mwasi nyonso tout faut aya kitoko faut mobali alinga ye. Mais yo moko oyebi mwasi ko eteke mwasi oyebi ke leader oyo nde malgré epa na ngai nde na mwasi bokenda fwani. Yeah. Yo mwana mwasi anduba boya mbongo. Ah. Azala bongo nde. Oh, balingi eza bango kaka basukola bango kaka michopo. Ok. Basukola bango kaka michopo. Ata toboti me yeye asukola michopo. Ok. Bozala ba chance balingi bango babimi basaka po toboti. Ye le leader. Ata motakane te. Il y a le leader. Oh, on a mis ça capote. Comprends? Kopesa bango ata respect ata quelque soit baza bamibali baya mibali na bavare na bango tokoya koleka na babetise na bate toza de vérité ya yanga mpena boti na jipe héritier mpo bakuna olenge lokola bebe liki Gucci aboti ba diesel libumu yaya isifi famille na ngai nde ezobonga naza naza na upa bana ye baona nsima bana na nga i papa ye mpeza bongo ata ozali na nga te sunga ndeko na nga kende ata boye aopimelo aotape na boti neti boni boni ba jibe yaya nga na bavua naza mwasi ya jibe eh ka beba nete bo na bata jibe so nga sumba papa kosumba te tia sumba ta nga mona kibwaka yele bolingo Ah, Shadrack, mwana Shadrack Esau, jibe lide ya mufube nase papa kosumba boye kati Esau mude ya babango yeyise bopesa ngai jibe nka adesuba boye papa zela depese te na reve ye yo moni wanga bongo siko osala bafanti ye o papa baba na bote na olenge ye lokola mwana mwana bebe jiba akanga sukola kaka boye atia mai te nga bo papa zanga mona sukolo yaya wana osombele basana ya lufu oya lufu te oyo batia lokola bapisine ya bebe wana afanda kaka wana oyokoka molunge te il faut clim mai yaya nakota so anga depe anga lia naolesa lokola bebe ejiba kobela bagigosi siko petit moko tala bapetit bakate bafie babaka bozalaka na kingo me boza shati boza na kingo te bana mayaka baza te petit akate fasi majibe. Mais lelo na affaire yango mamulu baartiste ebele kombo bakombo na bango eza cité par rapport ya badossier yango. Tolandaki balandri japonais babi Fally aza na nsima kote mosusu, bato bazoloba net tolandi Maniki azoloba kisi nzoko ale mbongo akofelo bide. Donc nayebi te ntango oyoka bakombo baartiste ezotangama na dossier wana. So baotia Fally mpo parce que nzoko aza na kati peut-être, mais je ne pense pas que Fally mpe akolinga akolinga baimile mpe papa Shaki na likambo quelque soit mama musique akolinga yango te. Toza apele vrai esi nzoka soki alie mbongo balowa sokoko seke nzoka balowa sokoko baya mitu moko lowa sokoko azalaka nani, le mercenaire. Mercenaire bakombata, mercenaire bakombata. Ye mosala boketa beta egogo. Bakoma obengi kamikaze. Moko kizengi yango tama bafike yango toso bafike bamayele te bongo ata ekokotisi na makambo oyo moto afandi na oyo olamusa. Boye bosokoko ana nkombo nyonso oyo buzoba lisokoko kombo bobetise lisokoko so lisokoko yo lora bakopepaka na Kofi. Omoni Kofi kutu makambo akoka yango te mpo ye moko mokonzi yango to respecte mpena. JB lora oza na mposa JB atyoka ba biloko te mpe boza eloko te mpe JB aloba te c'est le mais papa chéri eh sabika babebe chéri tout toujours JB aza elengi na boti nalengi ye lokola mwana. Namoni ke bato ebele na tele na bacommentaire baémission ebele osali, bato ebele baosepela te. Wabi oza mwasi Comment se fait-il ozo appuyer ba makambo wana, tu ozo parti pris ya papa chéri? Naza mwasi, na mitambola bosoto na ngai, apo na ye mpo mobali abengi mobali mabe, natamba bosoto na ngai yanga basubenga lopango, nateki yango, apo na olela mpo naza piaka. Bafinga na ezoba nga mwasi ti onga akotela biso basi te. Balimbisa nga oyo amoni ke bambi awa akokoli na likoko kon ya ji basobe lopango, quelque soit piaka bateka lopango te yaya. Linga obeta nde kaka ifaya azalaki soki mwana mayele mama na bango, bolimbisa mama bango azoba, soki mama mayele anga azwa mwana koleka te mpe te tokendaka pa mama omwana aza kuna na taji basunga bato mosusu libanda. Ebongo oyo abimi nef, abimisele mwa nef po asungeli oyo ezangi. Pourquoi oyakaka JB? Po parce que JB aza JB. Ebongo mponi papa mwana mibale oyo atie te pwana? Po abi JB nde azwi na age ya moke. Yaya, so toke na ndenge ya bakase, toke na ndenge ya biso bamonga na mongo 100%, mama biso na 15 ans. Yaya, 15 ans mpo okoki mwana 12 ans okota. Azala na mineur ya quand même infraction na 15 ans, mwana mwasi. Bakokaka mama bango, olemba mwana, olemba charge. Ok, donc na makambo tout faute yo ozongisaka epa mama na mama bango. Mpona nini mwana ke musique boye bo ye alobi ma biso abeta ye nga abetaka mpo lobi nango kesu mama bino amoni na podium so oseptaki yango. Neti nga ngasala bo nga mwana kolekela nga te, ndenge mwana nga apesa eloko ale soki osala yango se tongana tokomi tomosa mayele moko, tomosangisa mayele na biso. Soki otemeli mo eloko mama somona boyi, tomona ngo na mindele ti bana mindele babaka ndenge bakola koevole koleka biso po parce que so atemeli papa, papa bien mwana nga atemeli nga mpo akanga non teleme mpo oza moboti bolimisi yebisanga na nyonso tu pendant 9 ans JB asali nini? JB asali nini pendant 9 ans oyo bimeso? JB asali nini? Ba JB basatana bango aza wana ko baposa abini na ye apemi tozala awa ve bokula banionaduna nyonso nyonyo lelo oyo bana mike te ayebaka façon nini alobaka nango, comprendre. Oh, tokasi toke tozonga eza balese danseuse baye bamine na bakosa bavierge na orchestre ezaka mwa ntuka. Oyeti nga yango bavérité naye nanga vierge na orchestre, badevierge na orchestre. Ah, na maison mère. Badevierge na maison mère. Nga naye mpona orchestre na liboso maison mère naye pene naye nauti ntango natangi naye maison mère, badevierge na côte na maison mère. So nalekaka te, badevierge na orchestre toso mpe totambola mpe toyeba mpe nde totambolaka ti yaya zero ya bapete azosaka libeli oyo mwasa mwana nsuka. Akobeta na histoire mwana nsuka nde akomenase biso na basheta aosa so biso oyo kostafe oyo amakaka barespect akobima so toyoka so mobali nde soki nani nani wana seri wana azalaka na semi. Voilà, merci bien Mamou Moulouba, tokomi vraiment vers la fin. Bato batali yo, baoki ko retenir ni na sœur oyo nabi ke kofinga ngai afingi, naza mama zoba te. Donc tobotaka mwana, ayebi abotaka mwana, abotaka motema te, tandis que le mwana wana laka azalaki premier baode baotia ye mosapi asakaki mwana malamu ifayesa mama ya biso omotiaka nami misapi. Ntango yo oyebisa mama ya bino tamba misapi wana na bazambota batangami na kati. Ya makasi zambota combien de fois mwana yo mwana na respect okola yo na nani? Zambota motando okangi na loboko to okoti na chambre. Biso te bamotomo ya poivre wana te, po zambota nde baboya leka atika zambota ke pema na vandi. Zambota bazali ba respect longo papa shaka futi bango mabonheur na bango. Moi en tout cas na souhaité te mpo azalaki impoli, mais il fallait agarder na kombo ya JB. Ateki JB bien te, c'est ça mpe mpe na koloba. Voilà, badédicace ezali. Badédicace nanga na banso balingaka nga, esali mauvais Boni George, bonne chance, eza Boni George, bonne chance. Donc libanga etikalaka kaka esali ya na nga Arisi ya Makonga, donc Baza bien, biloko ya bien. Donc aza posa bilamba mpenza. Donc aye, namoni masa yanga ballon aza wana. Ballon d'or. Aza wana. Merci ya Biaka Nzanga, papa Samiga Amba, Cléopâtre de la Poisse. Donc famille ebota toujours, oyo toujours dans le bon. Moto aloba te, rien à faire, c'est du maïs. Voilà, merci beaucoup. Bongo Mamulu Bainda azalaki invité na biso ya jour. Un grand merci na bato tout oyo bozwi temps tala biso. Merci infiniment na mama afi, mama masolo ya papa Odase Milandu, Nathalie Ramazani, mwasi Nzambe, mon ami, hein, depuis Colorado d'Aver. Nathalie Ramazani, mwasi Nzambe, mama na Maela Onia, mère double, la millionnaire ya motema ya bato ya président William Ikona, big dédicace à toi. JBL Kadima, le roi des salsa, deux fois para canadienne depuis Ottawa, azotala biso. Namoni Henri Baku TGV na Californie. Boa tellement nombreux, boa tellement nombreux. Jean-Jacques, hein, balobi balobi le grand prêtre Jean-Jacques, Jean-Jacques Kabwe otala biso. Kamel Matuta, big dédicace à toi. Alex Ngando a trop beau partager vidéo, botika ba commentaire. Quant à moi, je vous dis bye, on se retrouve à la prochaine. Ciao. Au cœur de l'Afrique se situe un grand pays aux allures d'un continent avec une biodiversité inimaginable. Komisi bolingo lokola ndembo ya makolo, manana vita ye Mazembe na Lipopo, Bijou Belesa, garçon suisse, Meri Sindani, Lili Sindani, Lasconi Mobutu o oyebisa Nashu na Golfe na aux États-Unis, oyebisa Manix Mambina, Kristo ya oyebisa, oyebisa Onete Elekuve o oyebisa Milandu, Milandu Odase, oyebisa, oyebisa Dugi Mui oyo yebinga mobimba na bomoi.